Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, na pesi na beauté, na kombo na Yesu Masia, shalom, elingi koloba kimia oyokolo atikela biso alobike, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, yangode a ezali kimia, nde tozana ngo posa bien-aimés dans le Seigneur, yangode soki ozangi kimia, okomona ete ma maladie ekokoya, kilikili nanzoto, na makalisi, okoki kobela ndeko na ngai ba ABC ezali koya soki moto azangi kimia la dépression ezali koya soki ete moto azangi kimia yango nde kolo alobi natikeli bino kimia yango nde totikali na kimia oyo nkolo apesi biso yango nde kimia oyo ezala na mabota nyonso na pokwa lelo ezala na yo ndeko oye pete toya kosambela na pokwa lelo kimia na nkolo Yesu Masia ezala na yo ndeko na ngai ya liboso tokobondela nano kotika mayangeli oyo na maboko na Nzambe ete nkolo asunga biso na pokwa lelo yaya ezali émission te ezali ete yo mpe oparticipe otika nano nyonso quelque une bonne de trentaine de minutes oyo toleka liboso na Nzambe minute moke oyo ekoki kochange makambo mingi na bomoi na yo tobondela nano na kombo na Yesu. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants pour la grâce accordée biso totambola ki journée mobimba opesi biso susu pourquoi oyo ebele bakomiti na pokwa te ebele balamukaki kutu na tongo te ebele batolamukaki na bango na tongo bakomiti na pokwa boye te Nzambe tata tokomisi yo topamboli monene na yo kombo na yo ekumama kombo na yo esanjulama totikile kilitu oyo na maboko na yo du début jusqu'à la fin yo nde ozala Nzambe na biso tobanga na yo papa pe tosuka na yo nkolo na bikamwa nyonso oyo ezali ya yo te mosika na biso na kombo na Yesu Masia papa tobeleli présence na yo tobeleli gloire na yo papa na kati na biso na pokwa lelo tosengi ete sécurité na yo papa ezala na biso sécurité na yo osécurize biso osécurize moko na moko na kombo na Yesu Masia papa oyo nyonso eyaka mpona koyiba parole mosika na biso oyo nyonso ezali koya ya pongi mpona kodistraire biso milimo nyonso ya distraction mosika na biso na kombo na Yesu Masia gloire na yo papa tikete emonisama na pokwa lelo ete ozali Nzambe gloire na yo emonisama na mabota nyonso papa yo oyo ye mpona korestore mabota tika ete mbela oyo ekota na bafoyer ebele ekota na bafamille ebele afin que tout comme une grande armée pour Nayo, que toute la gloire te revienne, Seigneur. Papa, gloire Nayo, Seigneur, du début jusqu'à la fin, présence Nayo, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé, dans le Seigneur, Tokutani na pokwa lelo, na pesi binombote, na kombo na Yesu, na Afrique, kuna na pesi binombote, bandekolanga, na pesi binombote, en Europe, na pesi mbote, na Amérique, na pesi mbote, na bandeko nyonso bazali connecté na pokwa lelo, na pesi mbote, na bandeko nyonso bakoya ko connecté, sima na biso ata bambula yo koleka, yango tikete, Nzambe amonisa mayaya, tozali na kilte ya pokwa lelo, na kati ya mabota, na mikro ezali wabino, mote Philippe, yango de nazali na mikro na pokwa lelo, ete nakamba yo na prière, yaya, ezali moment moko très important yango nazozongi nango ntango nyonso ete prière ya pokwa ezali prière oyo basakanaka nango te ezali prière à ne pas louper et c'est une prière à ne pas négliger ndeko na nga ete bakende kolala balamuka te yaya mpona nini ntango ke obongisi butu na yo malamu te butu ezali moment ya baange ebele ndeko na nga ezali moment oyo monde ya ténèbre ezalaka agité ezali monde na bango wana na butu ntango biso tozali ya kolala bango balalaka te basala makambo ebele ya mabe na butu yango nde tozali koya po ete toprépare terrain tozali koya ete tobongisa malamu afin que tolala pongi na biso ezala pongi ya kimia culte avant de se coucher en paix tolala na kimia na nkolo pas de contact na monde ya ténèbre alléluia pas d'attaque ya moyini yango soki obongisi malamu wana nde okolala malamu toboye ete bana basiliso te na se ya pongi
toboy ete mamikolo bosili sote na sapongi toboy ba femme de lui toboy ba mari de lui toboy satana yango nde tozali koya kobondela afin ke tobebisa mosala na ye ce temps là est révolu oyo bamonela biso azowuta kuna soki na mboka nini azoya tie awa na mboka mondele azali koya kofina yo yaya azali kolongwa mboka azoya ntina kishasa azali kofina yo bien ozovanda na ye ndako moko azosala mamaka nyonso azosala na mpona ni po totikela bango temps tozalaki ba inactif ndeko na ngai tozalaki ba fainéant yango de lamuka priere oyo ye mpe te elamusa biso na bandako yaya osali déplacement te kaka na ndako na yo yango de zwa biblia na yo avant tobondela avant tokota na prière agressive du soir bien aimé dans le Seigneur yango tozali kotanga nano maloba na nzambe tokotanga yango de moto ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo la prière agressive, la prière avant de se coucher en paix, la prière avec votre serviteur, le prédicateur Philippe. Ndekolanga tozali toujours na préoccupation wana oyo ke bandeko mingi bazali kotuna ke mote tozobondela mingi tozokila mingi ngai moko mpe nazomona ete bato bazali kosala baeffort mais pourquoi résultat ezali te ozomona ete mbula mpe esili omoni likambo yango solution ezwami te. La première des choses c'est il y a la souveraineté de Dieu. ezali nzambe nde moto ayanolaka yango soki nzambe azoyanola mais azali na baprecept azali na bacritère na ye oyo ezali kosala ete baprière na yo ezala privilégié baprière na yo ezala exaucé. Mais soki ozali kolanda baprecept ya nzambe te soki ozali kolanda bacritère na ye te yaya yango nde okobeta bajeune nyonso oyo balobi yango nde kolanga yango nde tolobaki lisusu la fois dernière ke yaya sala iluka ete ose contrôle mbwa azalaka makolo mine atambolaka nzela moko baprière nyonso en ligne okotaka yaya ozomona te ke baprière mosusu ezali base bamvuta yo déjà ozomona te ke vie de prière na yo ezali ya kokita soki oremarke wana ebake envoûtement ezali wana ebake diable asi atelemi po ete eloko ya monene oyo diable abundisaka mpe na vie chrétien ezalaka la vie de prière ke mutu ayeba kobondela te mutu abondela malamu te yaya yango nde motuna oyo ezali kotunama mingi ezali te ke mpo okosala baprière milai ezali te ke mpo okobondela 365 jours nyonso yango nde nzambe ayoka yo non eza na bacritère tolobelaki la fois dernière susu ke na athlétisme ezali na bapoint oyo ke bapesaka moto ke il faut landa règle de jeu elobi nini ke na ligne oyo koniata boye te awa kosala boye te soki oniata yango donc oza na point de moins mais ezali bacritère mosusu soki ke ozali yango ndenge esengeli yango okomona ke bapoint na yo ebakisami yaya yango nde tolanda nde nzambe tolanda te volonté na biso tolanda te ke baeglise mais toyeba nzambe topesaki susu verset oyo ezali très important oyo esengeli ete mutu ayeba ya Osée chapitre 6 verset 6 que c'est que Dieu veut oyo nzambe azali kolinga yango nde tokoyekola yango na pokwa lelo oyo nzambe azali kolinga ezali bonzambe na yo tokotanga yango na pokwa lelo bien aimé dans le Seigneur ezali verset oyo ke tosi totangaki yango mais tozali kozongela yango lelo tokobakisa verset mosusu Osée chapitre 6 verset 6 Seigneur alobi boye car j'aime la piété et non le sacrifice et la connaissance de Dieu plus que les holocaustes alobi que j'aime la piété na linga leli koloba bonzambe alingi bonzambe alingi et sanctification na biso alingi lolenge tozali ko relation oyo tozali nango na ye et non basacrifice oyo nyonso tozosala wana ezala bambo ezala badime ezala bajeune ezala baprière non bien aimé dans le Seigneur esengeli el moko ovandi est-ce que vraiment je suis sur la mauvaise voie ou bien sûr je suis sur la bonne voie yango nde verset moko ya psaume
139, verset 24, et le dit, ô Éternel, regarde, si je suis sur la mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Et quand vous avez la préoccupation, vous allez comme ça la introspection, est-ce que je suis sur la bonne voie ou bien sur la mauvaise voie? Connaissance en Zambé. Connaissance en Zambé. Et la connaissance de Dieu est plus que toute autre chose. Pour nous connaître qu'est-ce que Dieu veut et qu'est-ce que Dieu ne veut pas. Ce que Dieu ne veut pas, c'est soit ce que Dieu ne veut pas, les alliés Ephésiens chapitre 4, verset 17. Ephésiens chapitre 4, verset 17 et le Bible. Voici donc ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme le païen qui marche selon la vanité de leur pensée. Yango oyo nzambe azolinga te yango. Avec tokoki kotambola te lokola ba païen oyo bazali kotambola selon ba pensée na bango, selon ndenge na bango. Donc eli kolobani, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Lelo na poko lelo moko ya oyo ezali kosala ete ba prière na biso ezali exaucé te, ezali non comportement na yo, comportement na nga envers les gens, envers ton mari, envers ta femme, envers le gens de ta famille, comportement na biso ezalaka ndenge nini. Oza teti, bamosusu bazali baimpoli, bamosusu bazali ke batiaka bato mal à l'aise. Ndeko na nga, soki ozali motu ya lolenge wana, tu te comportes comme un païen, tu te comportes comme une païenne. C'est ce que Dieu ne veut pas. Dieu ne veut pas que, c'est que, voici ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur, c'est que vous ne devez pas, c'est que nous ne devons pas marcher comme le païen. Bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe ezali kakate, yango nde Nzambe alobi ke ata apusa bonzambe. Bonzambe ezali te ke ndenge tokutani boye tozoprier. Bonzambe ezali te ke ndenge okendeke église na bino. Non. Bonzambe ezali te ke po oza tata pasteur. Non. Bonzambe ezali te ke ozali soki mama nani oza choriste oza nani. Bonzambe ezali sur la pratique. Ezali oyekoli na théorie mais kopratique nde. Yango nde moto ezali kosala. Ozalaki motu moko ya kanda. Oza kanda ti lelo ya comportement na ekoki kokontinue te. Oza motu moko ozalaki na kanda soki osiliki opanzi biloko ya ndako oza bongo ti lelo yaya owana okobondela Nzambe akoyoka ete. Bien-aimé dans le Seigneur, ba comportement na biso ya ba chrétien ekomi kutu mabe kutu koleka ya ba païen. Ba païen kutu ils se comprennent au moins. Mais biso oyoki bien te, oyoki te. Okasi aloba au Kassikuna, et Kastomona Kiboy. Dans le verset pour la fin de rien, que au Komona, moi dans Zambé, dès qu'on a eu pasteur, dès qu'on a eu frère en Christ à quoi il a dit sous, yo mutu ya liboso, ya ko publier, comportement na phototique en haut. Papa yende ba twazali ko sala bongo, ozo continuer pe ko sambu sanzambe, yo pe ko participer na ko sambu sanzambe. Ndeko na sambu sanzambe, mais yo pe ko participer aux images yango, au publier yango. Vous allez encourager bangote basala mabe, mais les allez que yo siko comportement, comment est-ce que tu dois te comporter? Yango, balobi que ces gens-là, ils marchent selon la vanité de leur pensée. Pensée là bango ils allez ya pamba. Yango yo pe tango que vous allez contempler selon vanité ya pensée na yo, ozaka lokola bango. Yango yaya, ce qui est différence ezate entre biso na ba païen, yango nde Nzambe akoyanola biso te. Nzambe azomona biso kaka ndenge ba païen bazali, ndenge biso pe tozali. Yaya toko ya susu, pour la faute de temps tobondela. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est que Dieu ne veut pas, c'est que tu ne dois pas marcher comme un païen. Ce qui olingi que prière na yo ezala exaucé, tu ne dois pas te comporter comme un païen. Comportement na yo. Ozala ki tango ozala ki na mokili, mutu ya munoko. Kati na Yesu oza kaka mutu ya munoko. Mais Nzamba koyanola yo ndenge nini. Nzamba kopesa yo mwasi ya bien ndenge nini. Yo osana na munoko ti lelo mobali mobimba. Mwasi mobimba. Malobaka maloba mbisa tumi limbango yaya. Comportement nini otozana ngo. O dazolo banazolo mike yaya. Yo moko ntoyebi comportement na ndenge ezali. Donc, na la grande sœur na yokutu au respectable respect
comportement ezokende tozozwa respect eza te lelo ozalaki na ntango ya kala omoni mama moninga azali mama omoni yaya moninga azali yaya me lelo pete oza na mwa moyen na yo okoma orespectaka motu te orespectaka mwasi na yo te orespectaka mobali na yo te orespectaka mama oyo aboti yo te orespectaka tata na bino te orespectaka bagrand frère na yo te orespectaka bapetit sœur na yo te respect yaya mpona comportement tokobanda koyango yango nde moto ezali koempêche yo ke nzambe ayoka yo ntango ozobondela bongo pourquoi ezali empêchement ezali mpo motu wana kombo na ye le diable ntango azalaki na likolo kombo na ye ezalaki l'accusateur mais ntango babengana ye awa na mabele kombo wana mpe elongwa te azali awa mais l'accusateur na likolo balobi ke l'accusateur de nos frères c'est lui qui accusait nos frères jour et nuit yango lelo ndenge bacomportement na yo wana diable afundaka yo mikolo nyonso bacomportement nyonso ozalaka nango wana ya mabe wana diable afundaka yo epa na nzambe philipe wana koyanola ye te tala philipe nazotya kombo na ngai mpe te ebima te ke azoteya kaka azobwakela biso philipe wana ozomona kutu ndenge azalaka omona kutu ndenge azosala boye tala ndenge kutu azoganga wana mais tala vi na ye tala ndenge asala afundaka biso tous les jours yango soki oza na comportement mabe yaya tikete obongisa ozalaka conflit na bana na yo bamosusu kutu ke ebana boza bana mabe yaya ntango ozoloba comportement ya bongo ozoteka bana na yo yo moko yango nde il faut protéger bana na biso il faut oprotéger munoko na biso yaya yango nde nazosisa na bato ya munoko frère mobimba sœur mobimba ofingaka ti lelo comportement nini wana naloba ta ndenge batata ya mikolo ndenge nagambela mwana aza na bizaleli saliti bizaleli mabe yaya bizaleli na yo change bizaleli na yo okomona ete diable akozala na esika ya kofunda yo te yango ntango diable azofunda yo baange baverifie bamoni ke philipe yango eza ndenge kaka balobi wana yaya yango nde okomona ete nzambe akoyanola yo te papa paster okoma kopona bilongi tata okoma kotala kaka bato ya ekolo na bino okoma kotala kaka bato ya bamoyen bato baza na bamoyen financier comportement ezali ebele ya mabe bokoma na bizaleli ya kosenga maboza kutu oyo kutu te ekomami kutu ata na bible te oyo bamosusu comportement wana papa paster nzambe ayoka yo matin oyo ezali koconcerne motu nyonso opesa offrande mpo okufa te ya liwa yaya mpe bazoloba bongo mpe ozwi mpe $100 opesi $100 wana esprit de mort ebangi mpe $100 tel comportement toza nango lelo église ya nzambe ezali na bosoto ezali na salite ezali mingi yango nde tozali koya mpe te tobongisa yango bien yango nde bolimbisa bandeko tolobaka mokuse me tozoloba boye mpe te toexplike ntango ke ozali koseretrouve na likambo yango nde esengeli ochange yango tobandi kokumisa nzambe toza na kiliti na biso kiliti na biso ya pokwa na prière agressive me lelo na pokwa lelo tokobondela misala autodélivrance yaya kota nano na autodélivrance kosala autodélivrance ezali obanda kobuka nyonso ezali ya mabe kati na yo oyo nyonso ezali koempêche ke nzambe ayokela yo banda kodétruire yango banda kobuka yango au nom puissant de Jésus topamboli nzambe mpona parole oyo aye koyebisa biso ke aza na posa na bonzambe na biso bien-aimé dans le Seigneur a besoin de toi yango topamboli yo papa tokumisi monene na yo mpona parole oyo toyoki na pokwa lelo tika ete parole oyo evanda kati na biso parole oyo esunga moko na moko kati na biso na nkombo na Yesu bien-aimé dans le Seigneur avant tokota na prière agressive avant tokota na autodélivrance tokobanda nanu koadore nzambe bien-aimé dans le Seigneur toye oyo makambo ezali kosalema lisusu te na l'église ya adoration zwaka mpe temps yango nde nazozongela mpe na esika oyo tozobondela mpe tozoyekola ezali ke moko ezali kosala ete bapriere na biso nzambe ayanola biso te ezali ete
toyebaka lisusu koadore nzambe te, tozwaka place ya nzambe te na kati ya bapriere na biso, topesa ye place ya adoration na kati na bapriere na biso, mais bapriere ezokende mbangu kaka na komba. Bien-aimé dans le Seigneur, to commission papa, to pamboli monene na yo, na pourquoi lelo, mo bateli malam, yo oyo bateli biso, banda tongo tina tango o. Bien-aimé dans le Seigneur, élève le nom de Jésus. C'est lui qui vit au siècle des siècles. Papa na pamboli na commission, le roi de rois, le Seigneur des seigneurs. Zambe abomo nanga, na tozo pambolahi, pour notre santé ou apesi biso, pour notre souffle de vie. Yaya ceux qui osent notre souffle de vie, au combien bien-aimé dans le Seigneur. Yangodi na pokwa lelo, tozo kumisa ye, pour notre souffle de vie, à battre les biso, à renouveler qui beauté na ye na tongo, à la musibiso, to tamboli mo mobimba. Et bien-aimé dans le Seigneur, mais nous voici encore une fois de plus ce soir, na présence naïe, nous en avons une présence à le roi de roi. Merci papa, et tu n'as parmi les vivants, que toute la gloire te revient, que tout l'honneur te revient. Alléluia, tous commissaires bien-aimés, on en santé, alléluia, tout l'équipe à un moment très difficile, mokil mobimba. Mais azali combattre la yoti mokolo alelo, azali combattre la main papa, mana commission, on a combattre la nayo Seigneur. Bien-aimé, tous ali kotika kosenga était à continuer toujours combattre la, papa le lingo battre biso, continuer toujours combattre la main, battre la proche nanga, battre la famille nanga, et zambelanga, battre la main papa, battre la main mon santo, et zambelanga, et aux ensemble nous sous-sauter, alléluia, auquel notre nom nous a été donné pour être sauvés. Azanani ponayo de konanga, Azanani, ayo bezali, Giovanni Sinanga, le Dieu qui pourvoit à mes besoins, en commission papa, et ozali kopé sanga kolia ya mukolo na mukolo, ozali kopé sanga kolata, zambo oyo pesanga kimia na motema, zambo oyo pesanga stabilité na vie, daya commission zombe, ete ozaku to atana ndako, oyako vanda. Vandi na mboka oyo tala kutu bakolo mboka oyo toyeko kuta na mboka oyo ndeko nanga bazali ba clochard, mais toi tu as un toit comme sans Zambé. Alléluia, action de grâce. Yaya, ezali moko, ezali kosala été et déclencher réponse et pas une ensemble. Peut-être tout ça la action de grâce était, tout ça la action de grâce ya mbebo, ya mbangu, tout ça la action de grâce ya enveloppe ya le 31 décembre, ya mo décembre azotala, azomona ke tout zali ba ingrat. Et action de grâce ezali na tongo, et action de grâce na mide, action de grâce na poka, action de grâce na tango non. Ola muki na tongo, zambe nanga na kumi. Merci papa pour la musinga na tongo alelo. Et mobana yo la muko okumisinza. Bana yo bala muko okumisinza. Ya ce que j'ai attitude ya bout. Au comment ndenge samba kosa hadinga kande action de grâce. Et au ultimo sala papa na pambolio. Ozi contraire sala papa na commission. Alléluia. Nzambe nanga na commission. Alléluia. Cause le 31 décembre te ya. Alléluia. Mutu soka pesio eloko. Okolo bakena opesa merci. Nasima non. Alléluia. Action de grâce eli koloba merci. Alléluia. Merci papa. Ozali bosela biloko akolia. Merci papa. Et tala batu kola biso. Ezalaki ke obeti tansu ba déjuru oliete yaya. Et kumi sanzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tango ozali kuboso biloko akolia. Na pesa liste ya makambo ko kumi sanzam. Ezai béni et akomisa tata mabota. Merci Seigneur. Akomisa yo. Hey mama mabota. Kumisa ye. Alléluia. Azali nzambe ya pesa obana. Kumisa ye yaya. Azali nzambe makambo ezai béni. Attends ce que le monde et les cambo ozamba sala kana bombe na numéro yango ate yo de bon de la pona yango komisa ye apesa yo séjour na kana na États-Unis komisa ye apesa yo séjour na Londres na Paris. Alléluia. Alléluia. Tant que bamsusu bazali babeta 8 à 9 ventile lokutu nani babimi nali kambwa na tende konanga oyope nalo bimi na likambute ya séjour. Alléluia. Dekonanga. Alléluia, bondela, et nzamba songa elolenge, asonga ki biso pe, contactez biso ete, ndeko nyonso bazana problème ya séjour, contactez-nous. Alléluia, nasi awa, okuta, na rubrique ya description, okuta ba coordonnées na biso, to banda ko bondela pona bino, bato nyonso bazana difficulté ya séjour, namboka mopaya.
Alléluia, tozo kumisa ye ndeko nanga ata kuna ozu yango te kumisa ye aye na bandeko ya mabota oyo nyonso monike oza na problème ya mabota bondela nzambe ete ekutana na biso pe lisusu tokobondela mpo na yo nzambe akosunga yo nzambe moto akosala biso te yaya. Alléluia, tokumisi ye bien-aimé dans le Seigneur tobandi kotika bomoi na biso epai na nzambe yango nde eloko nzambe azwa nango mposa yango oyo yaya yo mipesa te okaba vi na yo nanu te epai na nzambe pesa vi na yo. Seigneur napesi yo motema na nga napesi yo nyonso. Il a besoin de ta piété ala mposa ya piété na bo nzambe na yo ozambe nanu opesa ye motema te belela Seigneur Jésus na beleli yo na pokwa lelo yango nde soki Jésus avandi kati na yo yaya yango nde okomona ke solution ekopesamela Yesu azalaka libanda na yo tika na yebisa yo sekre mosusu yango wana ke Yesu azalaka libanda na yo soki Yesu avanda kati na yo okozala monoko ndenge ozalaka nango wana te okozala kanda ndenge ozalaka nango wana te yango moko na moko amilekisa na tellement maître spirituel na poko ya lelo tala ndenge ozalaka na bana ndenge kutu obetaka bango kutu odire bana na yo te. Haleluya, olobaki Yesu avanda kati na yo. Yesu soki avandi kati na mutu ayaka ya liboso ayaka na kimia ye po ete ekombola ye le prince de paix. Haleluya, ayaka na kimia apesi mutu kimia yango soki omoni ke kimia eza na yo te oza kaka motomboki bamosusu ezali nini motomboki tanke oza nanu motomboki olika moke boye tu t'enflamme. Haleluya, lika moke boye tu t'enflamme yango Yesu nanu avanda te. Yesu pa tozobelela ye na bomo na biso avanda kati na biso soki Yesu avandi kati na yo yaya yango nde komona makambo nyonso ekochange. Haleluya, Yesu nanga apa avanda kati na bombo nanga ndeko nanga tobeleli Yesu tina bandako na biso avanda aya na ndako nanga na foyer nanga na ministère nanga tobelela Yesu totombola Yesu. Yesu soki avandi yango nde yende mutu apesaka kimia mabe nyonso wana okosala efort yango yo moko ekokende te mais soki Yesu avandi okoyeba kutu te okokoba mutu akosekaseka mais nazalaki na likambo ya boye kutu na tomboki nasi na siliki mais bazomona kaka ser wana akoma kaka kosekaseka ka frère wana kutu akoma kaka kosekaseka frère wana kutu azalaki motema mabe abanda kokaba te na mama bango kutu azokufa nzala akabaka te mais akomi kokaba yango mpona lipo Yesu avandi bien-aimé dans le Seigneur. Allez Yesu vanda papa kati na bomoi na ngai napesi yo vi na ngai eko yo de ovanda bien-aimé dans le Seigneur. To continue à vivre il y a sujet na biso pourquoi lelo il y a que to briser nyonso ezali ko empêcher biso et to vivre la gloire de Dieu to vivre mona dans nzambe te. Alléluia. Jérémie chapitre 23 verset 29. Ta parole est comme un marteau qui brise le roc. Moko na moko azozwa marteau na pourquoi lelo yaya avant tokende kosala ba délivrance ya milimu mabe milimu ya mai milimu soki ndenge oyo bazotindeka biso wana yaya sala nano auto délivrance nano yode osilana nano na makambo relation na yo rapport na ezala malamu nanza azwi marteau na pokwa lelo au nom de Jésus. Bizaleli nyonso ya mabe il est écrit que nous ne devons pas nous comporter comme des païens. Bien-aimé dans le Seigneur, aujourd'hui ezali kosa on se comportaka lokola païen marteau na yo papa azo briser nyonso yango nde moto ezali ko empêcher nzambe ayanola yo yaya briser yango na pokwa lelo. Haleluya, brise yango na pokwa lelo. Haleluya, ezali nini munoko ezali nini kanda ezali nini botomboki brise botomboki au nom de Jésus. Brise yango zo brise nyonso ya mabe kati nanga nanu oleka na brisement te yaya nanu oleka na brisement te ozali kaka na kanda kaka ya batu ya kote na bino ndenge bezala biso tozalaka boye na famille kanda kaka non brise yango biso tozalaka munoko yaya na munoko wana nzambe sikoyo akopermettre ndenge nini mobali ayakokota na bomoi na yo obanda kopedisele ye monoko. Haleluya, yango nzambe akozwa mwana na ye ya bien te ayakopesa yo. Haleluya, yango ndeko moko aye papa abondela mpo na nga nazwa mobali ya bien natali ye boye abi yaya ozala mposa mobali ya bien estce yo mpe oza mwasi ya bien papa philipe mpona nini ozalaka makasi boye yaya yango wana yango bien-aimé dans le Seigneur nyonso ya mabe brise yango ozoyoka te baloba na nzambe elobi ete qui trouve une femme trouve le bonheur yango estce yo oza bonheur wana. Haleluya, po ete mobali wana abali yo abala bonheur wana
nyonso ya mabe kati na nga. Alléluia, ba négativité nyonso, ba anomalie nyonso kati na nga. Yaya banda ko continuer ko sala auto-délivrance tous les jours. Yaya o briser yayo. Ba milieu ya famille nanu te, ba lien ya famille nanu te, ya yo nanu. Yango nzamba azana posa na yo, azana posa na yo. Alléluia. O briser ignorance, o briser négligence, ba comportement mabe yango na négligent. Ta yo okede ke église mi colonion sur l'état. O briser kango to zomo na ngote. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, briser yango. Nakombo na Yesu, ba comportement nyonso malsain. Nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu te. Nyonso ezali ko sala ete ma prière na ngai ezala bloqué. Nyonso ezali ko sala ete munguna accusé ngai toujours. Et pourtant il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Mais condamnation ezali pour nani tambaku balobi ka azaka munoko. Ba vérifier boy na muno na molimo ba moni bozaka munoko. Briser, briser. Au nom de Jésus-Christ, oh brisez nyonso, anomalie nyonso, alléluia, anomalie nyonso to brisez yango, na kombo na Yesu, alléluia, négligence, alléluia, et paresse, brisez yango, alléluia, alléluia, bien-aimé dans les selles, légèreté, yango légèreté, nde mutu ko mema yo, okede ko sala lisumo, tu prends tout à la légère, au nom de Jésus. Non, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Alléluia, bien-aimés dans le Seigneur. Nous ne devons pas nous comporter comme des païens. Et il faut que nous soyons sobres et que nous puissions veiller. Veillons, bien-aimés dans le Seigneur. Au nom de Jésus, Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit, l'amour Saint-Esprit, alléluia, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, à part salama et flammes de feu. Bien-aimés dans le Seigneur. Donc, comme il a souka, il y a prière, on a vu ça pourquoi les deux. Il y a continué comme ça, la auto-délivrance. Dans ma communion, sur le temps, les alicats qui ont posé la coméla. Au mela, kaka, na ko bomba. Il y a un qui n'a brisé. Tant que vous allez que ça, la paix est fort. Cet esprit a côté lui. Au comment a été. Les posés, on a filmé, on a été, on a comportement, on a ma béwana. La Bible. Nzamba lobi ke alinga mona biso to se comporter bomote mais yo se comportaka loko la paye ba paye kutu ba msusu kutu ba leki biso na ba comportement ya comportement nyonso na ici là au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Bien aimé toi ndiko tika butu na biso na maboko na nzambe papa butu na biso na maboko na yo papa tozobeli la makila na ndako nyonso apa makila na yo ikouvrir biso bambetu na biso bandako na biso ba toilette na biso ba porte na biso ba leto ya bandako na biso makila na Yesu makila na Yesu alléluia alléluia. La puissance qui est dans le sang et couvrir ndako na mobimba, la victoire qui est dans le sang et couvrir bon na mobimba, alléluia. Au nom de Jésus tozo bengana l'esprit nyonso maléfique ba démon mon côté à opérer dans ndako nanga, démon mon côté avant d'attaquer dans ndako nanga. Papa, je ne veux pas cohabiter avec un démon, non Seigneur, je ne veux pas cohabiter avec un sorcier. Papa, ndako nanga son sorcier azali papa, abima moto la puissance na yo pumbusa apumba. Au nom de Jésus, abima ndako nanga, au nom puissant de Jésus. Allez to sene ndako na biso, tina fondation na ndako, tina mabele o ndako ezali. Il a balabala mobimba puissance ya makila et couvrir yango. Alléluia. Butu na biso na maboko na yo papa. Yo te moto de bake mon côté akoya ko troubler pongi na biso. Que notre sommeil soit doux et paisible. Au nom de Jésus-Christ, et pas des contacts dans le monde des ténèbres. Et dans la biso et dans la bana na biso. Sécuriser des mers na biso. Sécuriser biso papa. Protection na yo. Na poko alelo. Na butu alelo. Papa to la te ko la pagano. Et comment il était lobé la cabatu, tant que vous avez un profond sommeil, na biso, tous la visitation, tes papa, la femme de nuit, mari de nuit, mais tous la visitation, Seigneur, il y a qu'à visiter biso, au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix, qui vous donne la joie de vivre, qui vous donne tout ce dont vous avez besoin. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bikalo boko n'ensemble. Yo yaki. Vous allez qui toujours. On a les cannes brisement en tant que serviteur de Dieu. Papa n'a dit marteau na yo.
On a ko briser nyonso ezali ko kanga bana na yo. Allez, ba comportement bizarre nyonso mabe wana na briser yango na pourquoi lelo. Au nom de Jésus-Christ, tikete bana yo baza libéré, car il est écrit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Tikete bana yo baza réellement libre. O nyonso yaki maladie bikalo boko na zombe na pourquoi lelo. Alléluia. Yo yaki triste. Alléluia, la joie de Dieu est envahie mon thème au nom puissant de Jésus. Ça n'a pas de problème. Vie n'a bloqué, soit débloqué au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ça n'a pas de problème, difficulté financière, porte financière au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Papa, tu vivre le beau colère, tu vivre gloire na yo, tu vivre beau Zambé. Papa, tu vivre la solgante, tu mon alo boko na yesa opérationnel kat na bomo na biso. Na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Oh, comme inasuka, il y a culte, il y a bisa pourquoi il y a prière agressive, il y a tango saliko ya boye, like nano, benga pe bande comme susu, il y a biso nyoso to comme évangéliste, ane oyo. Bien-aimé dans le Seigneur. Soki nano s'abonnete, s'abonner na yo, afin que tu eba biso nyonso ko kumi sanzambe. Alléluia. Ko s'abonner zalika kambala moko soki pe yebite, tu na pe moninga ala kisayo. Na rubrique ya description, okuta ba coordonnées na biso nyonso, soki ozana posa ete to sunga yo spirituellement, to zali disposé. Ndeko na ngai pona ko sunga pe musala na nzambe, ozana posa soki pe monique na makambo ebele soki omoni ke okoko somba caméra ya bien osombi otindeli biso toza nanu na ebandeli mais biloko mingi eza nanu na biso te la coordonnée ya finance eza na se wana numéro adresse ya PayPal ezali na numéro ya compte sunga mosala na nzambe nzambe mpe akokota makambo na yo bien aimé dans le Seigneur tokutanaka pokwa nyonso de 21h à 21h30 tous les jours. Mais il y a mukolo misatu ezalaka spécial ya bana. To bonde la pona bana yebisa bandeko na yo pe mukolo misatu to kotaka prière pona bana. Longoli yo te na église na yo zalaka na église na yo mais bonde la ete Zambe asunga. Nous tozo bonde la bongo pour un avenir meilleur ya bana. Même mukolo nyonso ya mercredi ya suka ya sanza yango nde tozaka na état de jeune pona bana biso. Osali jeune na yo ti 18h 21h to kutani na prière kala na ndako na yo osala déplacement pété ya yango wana ndeko na ngai pe na tongo nyonso du vendredi au samedi tozaka na prière il y a tongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais il y a avant samedi na dimanche wana tokotaka na mystère il y a tongo de 5h30 à 6h yango ndeko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soko obeti bongo na Google ozwa biso mbala moko soko obeti yango na YouTube ozwi biso soko obeti yango na ba blog ozwi biso soko obeti kaka même kombo wana totie bongo pete eperturbe batu te soko obeti yango pe na Facebook ozwi biso okoti pe na groupe na biso ya Facebook ekomami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tant tokomi wana tokomi na suka tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir na kilti ya pokwa nyonso toya ebele tobenga bandeko ebele yokokutana amen amen amen.